Bonjour la famille, bonsoir, ça dépend R et Kokoute la bino partout bozwami. Oui, ça cuisine Yannick TV aye. Cuisine Yannick TV aka pambate, cuisine Yannick TV aka soki ayoki likambo. Ameme libino ba vrai anga ba bonne anga ye. Ba oya ndeko bokota. Avant ko bande mission na biso topesa ka merci na Seigneur parce que kolala kolamkeza habitude te ezaka kangolu. Babonné Nangaï, frère Nangaï, j'espère que vous allez bien. Moi aussi, je vais bien par la grâce de Dieu. Cuisine Yannick TV ala la kate, cuisine Yannick TV azo sala toujours musala na ndenge amesana kosala. Tout le temps na lobaka s'il vous plaît ba oyanga famille s'il vous plaît bo fongola ba ordinateur, bo fongola ba télé, bo fongola ba portable, bo landa émission ni na memeli bino na mukolo alelo. E bino moko boyebi cuisine Yannick TV alobaka na ye vérité. Cuisine Yannick TV afinga kanete apesa kane kaka ba conseil. Ba oyanga ndeko bala mama bokota na bengi baba kuka monde entier bokota bo s'abonner na chaîne à cuisine Yannick TV na bengi ba chinoise bokota bo s'abonner bo landa émission vraiment ya ndeko na bino a mwasi. Oh, amemeli bino na mukolo alelo tout le temps na lobaka je vous love. Cuisine Yannick TV aza ne po na mutu te. Cuisine Yannick TV aza po na mutu nyonso. To salaka émission po na mutu nyonso. Ce qui s'agit que to loba malamu. Pourquoi pas na loba malamu ya bandeko na ngai? Cuisine Yannick asepela na lipambole ya baninga bino moko boyebi. Nazo sala toujours musala na ngandenge to mesana ko sala. Ba abonné na ngai ba vrai na nga émission ni na memeli bino na mukolo alelo. Na memeli bino émission moko ya kitoko o to bengaka bato ya maboke na biso o to bengaka ba comédien na biso bato ya théâtre na biso kotala na tanko oyo na minute oyo o tozo remarquer ezo circuler na ba réseaux sociaux par-ci par-là balobi kotala Luna kotala Ronel. J'espère que boyebi Ronel très bien. Wa jouaka pa belle vie Kandi la patrona boyebi vraiment Ronel Ronel Kosi yende makambu boyebi très bien. Boyebi pe Luna oh, a joué pas belle vie, a joué partout, pour papier lombe par-ci par-là, a joué ne ba bengi sa ming na banjonjing. Tellement a joué bien, lobaka bien, a cartona ba rôle ne kitoko, yango esalaka tout le temps ba benga ka bengi sa a joué ensemble na baninga. Cuisine Yannick alinga ne boye, cuisine Yannick azane banki te po bomba, cuisine Yannick aloba ne ma la moi baninga pe asepela na lipambole ya baninga. Bon moni photo wana ezo circuler par par là pour na théâtre eza théâtre ya belle vie Kandi la patrona bambote siko zwami mais ba vérité bimi cuisine Yannick aloba pambata aloba avec précision ba audio eza ba vidéo eza bino mo boyebi ke cuisine Yannick aloba na be preuve cuisine Yannick aosa toujours musala ne liboke na biso to lingi to panzango na moni na live na biso to komi déjà 15 et c'est bon tozo fongola siko liboke na biso totala nini eza na kati to solola bokota to solola vana mukolo alelo ezo sala kitoko makasi. Luna alobi boyebi Luna lobi non tellement lobaka na bien mwana ngo asepelisaka nenga ba star na biso bato maboke na biso alobi mobali na eza kaka Yonel. Mama Luna yo ne bongo na biso abi pourquoi pas na bomba fona loba parce que bolingo etambola bon so moni muninga lingo yo pe linga ye wana Luna alakisi biso Ronel Kosi alobi wana mobali na ye chéri na ye bolingo neko azaka na vraiment folle ya Ronel Kosi moi c'est moi qu'on a émission kutu boye ko bande ko na lobi na vérité pas cuisine Yannick TV bino bomba na ngate na loba cuisine Yannick TV c'est langue émission na linga ka Ronel Kosi mobali na nga ye msu batu bayeba te bamoneka ko théâtre belle vie à part théâtre belle vie aza vraiment chéri na ngai mais ça la bien cuisine Yannick alinga na boye et que ça la bien makasi moni so boza déjà na esika mo boye bolinge na bino boke na bino bien ya bavanda na bankaka libala nyoto ebandaka bon tala ida na Gatibi lokwa ba je lelo lisuto moni lisuto na mukola lelo
Luna na Ronel Nkosi kitoko makasi bozomona miniature wana kitoko makasi couple moko elengi na ba couleur na bino na bataille kitoko balobi Luna kuna na Ronel Nkosi love story malgré ba jouaka na bango pa mama Belvi Kanzi mais bazaka na bango chéri na bazaka na bango chéri bazaka na bango copain na copine balobi eza na kuku ebimi na poisa balobi 99 jours eza mutu mais jour moko eza Seigneur bandeko nanga bokota tozosolola lisolo lelo kitoko wapi bato ya théâtre bakomo bima moko bwende tozolinga oyo ayebi kaza na chéri na efo alakisa biso bafaye na bino bolakisa biso parce que so tomoni ndeti nga kuizi yaniki tifi so namoni nanga Ronel Nkosi na Luna namoni nanga mabe te namoni keza normal baza bango copain copine libala nyoto ebandaka muke po kende tina suka en tout cas kuizi yaniki asepelani makasi na lipambo la baninga pe kuizi yaniki ndenga zana akaneka kopesa conseil nanga na memeli papa na biso star na biso muta théâtre na biso théâtre na biso mutamaboke na biso papa Ronel Nkosi libala nyoto ebandaka bwe koyoka na batu te yokaka mwasi na koyoka na batu te yokaka Luna nde boke na bino bien bobandaka boye omona vokomo civil religieux coutumier ebandaka chéri boye ebandaka na copain na copine ekendaka boye malembe omona pe nzambe pe ndenga azotala nde bolinga na bino nde makambo na bino bosalaka ba projet na bino lobi pe tomona mariage yango pourquoi pas Yannick Ipianga lobi abomba cuisine Yannick TV lobi abomba na ete ya ona memeli ba vrai na nga ba abonné na nga ba oya ngande kwa na minute onde tozoloba botana mituna bino Luna na Ronel bazaka copain copine bomoni Luna bomoni ka miniature na nde bomona ba mwasi na mobali otoloba vraiment na lingala mwasi na mobali a part en dehors ya groupe ya Belvi Kanzi bazaka vraiment mwasi na mobali bomoni mwasi lela mobali ne fort omoni Luna abia kufa pona Ronel Nkosi na ye taille S mobala mulai ya couleur noir bazui wapi mama Luna boye yo kendaka mabe abi kuizi Yannick na yoka te da na kota kala lelo to bimisa ngo na poisa ti bomoni na ba miniature wana théâtre za na théâtre te bazara na bango mwasi na mobali na kuku ba bimisa ngo na poisa babimisi yango na poisa babi ebomba maki trop bazwi vraiment temps ya ki chéri siko baliba kenango vraiment pas bapara ndenge ka ezalaka basala mwa fiançailles na bango après toyeba jango ndenge ekende kitoko couple mo elengi ta miniature na nde bobimi kitoko makasi bobota vrai bébé okava ba bébé goût Mama Luna, cuisine Yannick apesa aneka conseil respecter papa. Mobala mukia mulaya zalaka te, mobali nyoto aza mobali nyoto alingaka ba pesa respect. Ba vrai, ba abonné na ba manifester na ba commentaire, bocha ba j'aime, bocha ba cœur, cuisine Yannick adela na ba cœur s'il vous plaît, bo s'abonner, bo commenter cause grâce à kolanda émission lelo en tout cas ko sala nga bien makasi bo futaka ba facture na bino ba courant, ba wifi, ba méga par-ci par-là. Na pesa nanga toujours kaka merci parce que eza nango na effort nanga te eza nango ka na ngolo nzambe bolanda ka be émission nanga na pesa kabino ba merci au fond du mon cœur na ekoloba encore merci beaucoup nzamba lola pambola bino futa bino ende mu futi malamu Mama Luna cuisine Yannick ayoko peso kaka conseil ya Mama Luna nanga mobala mukia mukolo azalaka te mobali nyoto azalaka nika bébé na maboko ya mwasi na ye respecter mobali na yo bozwa temps dialogue bozwa temps ba prière koyoka muntu te yokaka mobali na yo monika nde bwa mibale troisième personne kotisa nzambe associé Jésus-Christ okomona récite na tout Papa Ronel Nkosi, na lela yo, jouara kitoko Papa Ronel Nkosi.
koyoka na mutu te yo kaka mwasi na yo yo kaka mobali yo kaka mwasi na yo yo kaka nzambe na yo il s'agit bokena onde bokena on a fiançailles mais mango tina coutumier religieux et que ça là vraiment bien mobali nuance toi anoraka mwasi na soka sepe na mwasi na so moni ke mwasi ana za vrai comportement ba vrai ba bonné na nga boyebi ke babala mwasi pona kitoko te babala mwasi pona comportement so moni comportement ya star na biso mta théâtre na biso Luna eza bien papa vanda vieza partout vieza ka na Europe te cuisine anika lobaka vieza partout konyate ko pesa melayo papa Ronel il s'agit que beaucoup manango na suka na grâce ensemble biso tozana tozo soutenir bino na tous les domaines cuisine yanika lela ne ba pambolia baninga cuisine yanika loba kana on a dit pourquoi pas na loba pourquoi pas na pesa bandeko na ngami balé conseil bato théâtre na biso bato maboke ba star na biso to lela ba comédien na biso bandeko na tolinga ande boye atomoni kuna Alida na Gabdi atomoni lelo ko bandeko na ngai Luna na Ronel Kosi kitoko wapi mabe oto malamu ba vrai fa ba manifester balobi eza malamu merci encore eza malamu bwende tolingaka tomona kabino mibale kitoko mwasi abongana mobali abongana mwasi balobi valeur a mwasi ndako bala malgré bwana mino ba star ko mais so pe bobali bosana mino ba rôle na mino lokwa non minde pa sala na mbali ne esa na ngobieza ngo mabete za musana bino nzamba ponela bino mutna mutali akana mutoki ne bandeko na ngai en tout cas cuisine yanika lobaki na yali bino ka information ya mukie pona informer bino nde bozomona na ba miniature wana théâtre non eza na théâtre te bazala vraiment mwasi na mobali bazana bango vraiment oka copain copine na français nde mundela lobaka yo cuisine yaniki TV aya confirmer bino boko yoka ba Dieu ezali o mama Luna moko azolobaka Ronel mobali na ya lele fort au bomba ne te s'agit ko kufa s'agit ko boma mutu pona Ronel Kosi na ye wana vraiment tema na ye papa ba na ye oyo kake tinde ko mwasa bimisa boese ke bakoma musike bizi yanika lobaka ne vrai bakata to solo la ni solo na memele bino ba vrai ba boni na ngai kaka yango wana to confirmer pe to loba cuisine yanika loba avec mes preuves boko yoka mama Luna ndenge moko azoloba bino moko bolanda video oyo boko sepela à suivre na tiesuko wana boka mama Luna ndenge moko azoloba pona papa Ronel Kosi mutema na ye. Pourquoi seulement ça? Parce que je traîne pas seulement t'aimes Ronel. Voilà. Tu dis quoi? J'ai dit je l'aime beaucoup. Je t'aime. Je t'aime Ronel Kosi, là. Hein, les lions, le roi lion. Donc voilà. On a pris. Je t'aime Ronel. Voilà. Tu dis quoi? J'ai dit je l'aime beaucoup. Ba vrai ba oyanga ndeko boyoki Luna ndenga zoloba pona Ronel Kosi na ye cuisine yanika loba ne vérité wana mobali na ye copain copine bientôt ba okena ki fiançailles na bango mukie bazotonga toujours zala na bango ngo cuisine yanik amemela ki bino ba oyanga ndeko en tout cas nzamba lola pambola bino na mutu nyoto alandi video oye bandeli tisu koza la papa za la mama mwana to mukolo ne kopesa kaka ba merci beaucoup nzamba lola apambola bino na lela bino ya trop en tout cas to kozela susu bokomona deuxième bokomona vraiment deuxième ya ki fiancé na bango ndenge bakosala cuisine yanik akomemela bino même na coutumier na bango na religieuse bokomona ba image tout bozala toujours branché bozala ligne pour boko recevoir encore ba émission super bien tout le temps cuisine yanik alala kate azosala vraiment musala na ndenge amesana sala que Dieu vous bénisse à la prochaine bye.